Sans plus tarder, nous invitons la soirée travaillée pour la prière pour l'âme de Jésus. Amen. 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 Na 30 minutes tokoti na mbula ya sika. Esengo mingi pona ngai komona bino pe bino komona ngai na telema lisusu awa ezali ngolu kote pai na yene. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Si ma minute tukumisa tokoloba bonne année. Tovanda na Nzambe. Na solo ya biso ya pokwa oyo bato ya lopoto bakoki koloba ezali acte de la reconnaissance. Bino bao babokomakomaka okoki kokoma yango acte de la reconnaissance. Ezali kambo munene ya ngolu ya nkolo mikozongisa matondi. Lokola lingala ezali na yango mobola na maloba. Ezali kaka merci. Na ye oyo abatelaki biso sanza zomi na mibale oyo tozongisi nsima. Mpe alingi akotisa biso na sanza lisusu zomi na mibale oyo tokokende liboso. Moto te akoki kozala na mayele to na ngolu na nguya na ye moko ya ye kokende na ye na yango kuna. Toyebaki makambo ndenge na ndenge, mawa ezaki, bisengo pe ezalaki, mitungisi ezalaki, mpe kibakimia ezalaki. Toyebaki mikakatano, me kosimbolama ezalaki. Yango wana ezali mokolo ya lelo ezali bateki ya biloko, bato ya mokili basali na babiro, bakotala makambo ete elobi mombo ya Nzambe alobaki awa na ntango azali kokamba milimo na biso penepene na Yemei na Lola. Entreprise bazosalaka babila, me ya biso bila ezali nde ekaniseli. Ntango na ntango ezalaki makambo kosalama na bana Israele. Nzambe azalaki koloba kaka ekaniseli ya mibeko na ye. Po biso moto tozali na etumba na ye oyo ayinaki Nzambe otana ebandeli ya ntango. Abwakama awa na mabele, akamata mabele lokola esika na ye moko, azali kotungisaka surtout yoyo ozwaki libaku mabe akozala lilingi moko na ye moyini na ye oyo yebandeli. Mpona ebandeli ye azalaki moto ya masekete, azalaki ange, atondaki nda toloba nini lipombo ya kosakana te. Azalaki moto moko ya ekelamu moko ezalaki kongenga lokola ye ezalaki te. Ntango amonaki ke ye azali kongenga mingi, mwa eloko moko ebotamaki kati na ye, lofundo ebandaki koya, lofundo elekaki ndelo, amoni ke akokana na ye oyo atiaki ye. Ntango mapapu ebandi komata koleka, alobi fo akokana na ye pe aleka ye. Nde likambo ezoboma mokili yango wana bana na Nzambe. Lobi ozalaki moto te, ntango Yemei ayo na ngolu na ye, komona ndenge nini moyini na ye azali konika yo moto, alobi apesa yo mwa kimia, motema ya moto evandaka na kimia te. Azoluka kaka ke epai wapi kilikili eze, usu ezali. Azali kobungisaka bana Nzambe nzela. Telema ke moto azali ayebi te eloko nini alingi, akoyoka ye mpe abungizela.
yango wana oyoki nazali koloba mpona biso kozala kimia mpe kotala reconnaissance yango tolobi acte de la reconnaissance mpe kosenga ngolu epai na ye mei kuna na lola atwambolisa biso na lolenge na ye na mibeko oyo asalaki mpona komema yo moto ti kobotama mbala ya mibale régénération yango wana naza komona ke kokende na ekaniseli tokende na verset moko ekaniseli ezali kaka na ebandeli kende na Genèse tobandeli mpenza kuna esika yemei amonaki ete tosala moto na elilingi ya biso eza Genèse moko mokapo moko nzela ya tuku mibale na motoba pasteur fidèle soki omoni yango okoki otanga yango. Genèse 1 au verset 26. Oui. Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance, qu'il domine sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Amen. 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 Nzambe alobaki ete tika tozalisa moto na lolenge na biso na elilingi na biso mpe tika ete bazala na bokonzi na likolo na mbisi na mai mpe na likolo na ndeke na likolo mpe na likolo na nyama nyonso mpe likolo na mokili mobimba mpe likolo na biloko bikolandaka na mokili. Bana na Nzambe ezali eloko moko toyokaka ntango nyonso. Otali yango na lombakungu mabako evandi kati kuna okososola te. Bala moko nasi nalobaki na esika oyo ekomi ntango ya Église du Christ oyo bana na Nzambe lingomba oyo ezomema nkombo ya nkolo Yesu ntango bilanga ezokende ezolekana elenge mobali akomi na babula tuku misato to elenge mwasi okomonaki akomi moto na bomo toboyisaki totali okanisi kozali nanu mwana moke tozali na bato te po totondisi bato awa te batelema ti na balabala kuna tobuka bamire oyo te kokola ya moto ezali nde oyo ezali kobima kati na yo etamboleli na yo ezaleli na yo ata olobi te moto atali kaka alobi moto oyo akoli totanga Biblia lolenge mosusu na miso mosusu toluka toyoka yango na lolenge mosusu totikala kaka ndenge wana te tozokota na mbula ya sika makambo nyonso bongo wana esika omonaki ke okokaki te mbula oyo tozali kotika nsima da quelques minutes oyo omonaki olongaki kosala te luka osimba yango tokende liboso ye oyo azali amonaki alobi mokili bikelamu nyonso oyo etondi na mokili ekoki kotikala kaka ndenge wana te esengeli tosala moto na elilingi na biso na lui ozoyoka wana ke Nzambe alingaki mokitani na ye azala na mokili akamba biloko nyonso ya mokili mokitani elingi koloba nini ezali moto ya libre maseki te kosala makambo ya bisalela te ezali yo kobondela kosolola na yemei soki ozalaki obondela ndenge moko mosusu ya lokola moto ya naloba nini lokoso
kotala kaka likambo oyo ya yo moko banda ko bongola mwa moke libondeli. Pourquoi pas yo osali ngai lokola yo, sunga ngai na banda komona lokola yo, na banda koyoka lokola yo, nazala na motema lokola ya yo, pona nini nazoloba boye bana na Nzambe. Bayini na Nzambe soki mbula enoki na bango bazo bénéficier mai ya mbula wana. Soki moye peli na bango bazo bénéficier yango. Est-ce que ya zo yeba te ke bayini na ngai pe bazali kuna na kani? Non, ya zo tala na ye. Yango wana bana na Nzambe soki tozali lilingi ya Nzambe ezali masekite. Epesa Amerika kabawe bamema ngambo oyo ya kotelema awe esika na telemi awa te. Na yo esika ozali wana komimona lokola moto ya pamba te. Ozali lilingi ya Nzambe. Ezali yo kotanga makomi oyo. Lokola ngai pe nazali komona yango na lingala ezo sembola biso bien malamu mingi. Nzambe alobaki ete tika tozalisa moto na lolenge na biso na elilingi na biso. Mpe tika ete bazala na bokonzi na likolo na bisi na mai, mpe na likolo na ndeke na likolo, mpe na likolo na nyama nyonso, mpe likolo na mokili mobimba, mpe likolo na biloko nyonso bikolandaka na mokili. Ozali mokonzi ya nyonso mwana na Nzambe. Kozela te ete baya kotia yo pete soki médaille bongo mona ke basakola mokili mobimba soki na radio soki na télévision bongo mona ke ozali quelqu'un. Non, na lolenge siko ozali wana ozali quelqu'un. Déjà mpo ozali na elilingi na ye oyo wana asalaki yo tozali na ngambo monene ekomi ntango ya yo mwana ya église du Christ lingoba yango pe ya kombo ya lokumu nkombo oyo epesameli biso na kati ya Biblia nde azoloba ngai te kombo mosusu ezali te oyo ekokani na ye wana nabengaka ngai nde nabambi ye nkombo ya mokolo tonga mpo ngai nalingaka na ngai kotonga mingi. Moi chemise na ngai epasuki soki mama na bino alingi abwaka yango nalobi te kobwaka nano yango te esili ngala nano te na okamata tonga na bandi kotongana na yango alobi me yo ozoyoka te ntonga ezali wana na kobamba na ngai kibambala na ngai wana tango na kolata yango moto akoyeba te esika wana epasuka te akoyeba te naleki na ngai na tamboli na ngai na ke mosika mokolo tonga mpe boyebi mpo na nini nkolo Yesu ayaki ngai nalobaka lisusu ke papa na biso nalola kuna atalaki alobi yo ndo osalaki biloko wana nyonso na bato oyo wana ya kilikili nyonso kende obikisa bango atako bandeko mosusu ya mangomba mosusu bazomona balobi azali na ye mwana na Nzambe ye azali Nzambe te lokuta ye nde asalaki biso nyonso biloko nyonso oyo miso na biso tozali kokangama na yango ezali ye oyo wana. Oyebi ironi nini yango nazoloba liloba oyo wana esalaki biloko nyonso liloba oyo elobaki ke la lumière soit et la lumière fit. Atindiki yango na mokili eye kolata nzoto mokili ya biso bato abotami lokola biso akoli lokola biso bayekoli oyo bavandaki na ye bazotatolela biso yango ngande nazobetela bino masolo te bakomi yango toliaki na ye tovandaki na ye mpe makomi ya bana oyo bazwaki ngolu ya kokola elongo na ye pa ya Maria na Joseph bazokomela biso makambo oyo bato mosusu baloba bayebaka te nde omoni wana na bimi libanda mpenza te nalobi ete bino oyo bokutami awa bozali spécial koleka baoyo bazali awa te me botosi eleki nyonso maloba na ye kaka maloba na ye moko oyo nde nazali kolanda tozali ekaniselo yango lipamboli oyo bozwi lelo
bokoyoka yango lisusu bakoyoka yango lisusu te mpo ngai mpe ezali mikolo nyonso nde natelemaka awa te soki natelemi ezali mpona tozongisa elongo matondi epai na ye oyo wana nde mokumba oyo wana evanda etikala na ngai ata natelemaka mikolo nyonso awa te kuna na français balobi je travaille à l'ombre ozali mukristo nanu okufi te okotikala mukristo ata obandi otambola na makolo misato ozali mukristo okotikala mukristo oza nanu na besoin na azali nanu na besoin na yo yango wana abengi nanu yo epai na ye te nde nayokaka nalobaka nde nazoyebisa mpe bino lisusu sikoyo ke soki nazoloba ndenge wana ezali mpona soki lingala ya biso ya Fribourg elobi koshikane baoyo bazali awa te mais ezali nde ngolo oyo epesemeli bino ngai na bino tosolola mwa moke na pokwa oyo ya lelo ngolo oyo mitindo oyo mokumba oyo alatisa ngai moto mosusu akoya kosala na esika na ngai te ngai moko nde toza koretransmettre yango epai na bino oyo bozali oyoka ngai parce que bokoyoka ke ezali nde maloba kaka ya pamba ekosala nini kaka bible oyo mokolo nakomaki esika na mokapo oyo wana ya misato na mokanda ya moto ya mayele wana proverbe azoloba liloba ya nzambe ezali mafuta mpona nzoto na yo moto mpe ezali grese na mikuwa na yo baoyo batambulisaka mituka bayebi motuka soki basali gressage te okoyoka ebanda kosala makelele moko ya yo kokima mbango me ntango bagrese yango ekei na baservice omoni motuka wana ekotambola ezoleka awa okoyeba ata koyeba te nde ntango mosusu oyokaka yo mobangi oyo boye mpona nini oyo onunaka te ozali kaka lokola elenge boye ndenge nini yemei kuna na lola liloba oyo tozali kokabola nde ezali korajeunir régénération nde eloko ozoyoka lokumu wana tozali baegoïste te oyo tozali kopeka bino boyaka ntango nyonso bozala tomonaka bino te ezali nde lipamboli nde ezali na ye oyo akotika ndako na ye avandi awa na kati ya ndako na ye mei tokei na eteni ya mibale oyo ye ekaniseli na biso kaka genèse wana papa fidèle tala lisusu mokapo ya tuku mibale na mibale genèse 22 verset 18 Genèse 22 au verset 18. Toutes les nations de la terre seront bénies en ta descendance, parce que tu m'as obéi. Amen. mabota nyonso na se bakopambolama mpona bana na yo mpo ete yo osili kotosa monoko na ngai eza likambo monene ebimi wana kopambola lipamboli ezoloba na moto oyo bazobenga tata ya bandimi moto oyo wana azali na makambo na ye oyo ye amonaka makambo au risque meme soki ezalaka na ntango ya biso oyo boye alingaki azwa likambo na mwasi na ye mama Sala omona wapi obotika mwa liso na yo moko mpe na kimobange lisusu bongo asenga ye ke okabela ngai ye mbeka papa fidèle kolemba te namoni lokola verset moko ezangaki lisusu okoki otanga nano 12 lisusu Genèse 12 verset 2 à 3
Genèse 12, versets 2 à 3. Je ferai de toi une grande nation, je te bénirai, je rendrai ton nom grand, et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Amen. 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 Alléluia. Amen. Bana nansambe jali kambo munene za ubima na makomi oyo. Na kozalisa yo libota monene. Mpe na kopambola yo. Na kozalisa nkombo na yo monene. Mpe okopambola bato. Na kopambola baoyo bapamboli yo. Mpe na kolakela mabe baoyo balakeli yo mabe. Mpe pona yo mabota nyonso na se, c'est-à-dire ya mukili bakopambolama. Ezali te oyo mutu akili kilinde akopambolama. Ezali te na ye oyo azali lolendo nda akopambolama. Ezali na ye oyo aza goigoi te nda akopambolama. Me oyo azali na botosi. Oyo azali na komikitisa. Maloba ya Nzambe ezali komplike bana na Nzambe. Ndio yoki naza kozongela lisusu ete tokoli, bokoli. Ozali na baninga na ngai na benga ka baninga na ngai bana na bino na bandako. Ata oboti bango motoba, ata oboti bango zomi. Mwana moko akoishape na contrôle na yote. Mwana moko na moko koyeba lolenge na ye, ezali na ye, ntango ezali ye na sengo, ntango ezali ye na mawa. Ekoishape yote. Soki na lobi tozo solola, po toza kokende, toza kopambola Nzambe na komona no tozali komona na. Parce que mususu toyokaki pisoli etangaki na miso mitema etangaki makila oyo abondisaka pe atiaka kimia ezali ye oyo tozozongisela matoni ndio oyoki mama ya likambo na ti acte de la reconnaissance ezali pamba te acte c'est-à-dire ezali eloko moko oyo etondi na nguya na yango et reconnaissance nyonso na limemia nyonso respect ezozanga biso tango mususu biso bato ezali solo ya tata na bana o bakoli nde toza kosolo ndio yoki nazomona mwa mawa baninga nanga mususu bazali awa te j'espère bien que soki na ngolo ya nkolo lokolo ezokota na bililingi bakomona pe bakoluka yango. Kotanga Biblia na miso mususu elingi koloba nini kokende na buzindo ya makomi. Oyo akolakela yo mabe akolakela mabe. Ndenge nini oyo wana? Tokotala me ezali malobelo bamaki na Abraham. Me ezotala ngai te. Kosala erreur wana te. Mobange na kosana na mobange o yanga bibange batikala kuna tata na ngai na mama na ngai bazali na ngai awa te non kosala erreur wana te ezali mobeko ezali kosala ezali kotikala ekomama pona bilenge j'espère que ça ne dépasse pas et donc tu suis un peu. Quand tu sens quelque chose, tu entends quelque chose que tu ne comprends pas, demande. Je vais le traduire en français. C'est très important ce qui est en train de se dire ici. Je venais de dire que maintenant c'est une discussion, c'est-à-dire on cause. Papi cause avec les enfants adultes. Donc là-bas, film mususu bomona kando ane komi momeseni
biso bato oyo na lolenge ya biso vieille école baekra ya biso ya télévision ya lelo oyo boye kovanda na yango na bokilo te bililingi moko boye ekomi ebimi eleki obandi owela epa wapi télécommande ezali ekomi musika tokolaki na bililingi ndenge bozomona lelo bazali komesanisa bino na yango te lingomba nde oyo message wana oyo yoki nzambe alobi na balayamba esika ya lipamboli pona bibele mokolo moko yo enoke okozala opambolami kokanga te ekuke. Ne fermez pas la porte pour que les autres ne passent pas. Non, ne faites pas ça. Lokolo ozalaki na moto mususu mokolo mususu mutu te nzambe asali ki okoma mutu alors nzambe azali na posa te ya kiyoka mata défense na ye lokola bandeko mususu baza kobomaka bato kokataka mibangi mususu ya bato angani mpe musali ya nzambe okati ekingo mpona kombo ya nzambe oyo wana non yemei kuna oyo wana nazobenga yemei na lola aza na posa te yo mutu okende osalela ye défense ye moko ayebi ko se défendre mpeta wazali ko alingi lokumu na ye bima atini yo kende kote ya mutu okeyi obandi oteya ye mpe tiye mutu nani mutema mabanga lisusu talaka nko nzambe na biso azalaka na yango yo mutu osala nini ikapiko biso okomona mbala moko mbala mibali olbia na tiki na sundoli non ndio yoki mosali ya nzambe azali mombo bayaya na yo yo moni batelemaka awa na mama na yo ezali mosali ya lokumu te ezali ya kibokonzi te yake obangisa bato te ozali baombo ya yemei mombo azali nani un serviteur yake azofuta masalaire te mais ye azali lokola payason oyo omona ko uti libanda na potopoto na makolo komi na porte ya ndako wali upangusi makolo mosali ya nzambe azali mutindo oyo wa azali mutu ya mutu munene lokola njoku te non azali ndenge wana te ozali kokende kosenga na ye mei kobondela ye abombe elongi na ye na biso tolingi tokota da quelques minutes sikoyo na mbula oyo ya sika te ayokela biso mawa tokende namonaki nakanisaki te ke kokamatela biso moment ntango mingi boye baverse nasalaki ezalaki ebele ya ekaniseli kaka nakopumbwa bamosusu tokokende nokinoki mpona tokoma na oyo ezali très important Yohane likambo na yango nasi nalobaki yango Évangile de Jean chapitre 1 de verset 1 à 5 aza koloba likambo na bandaki koloba deja ke ironie ya nzambe akamati atindiki Yesu na biloko oyo ye moko asalaki na biso bato oyo ya asalaki mais okomona ke baboyi na bomoto na ekolo yango bazwaki ngolu ya mwana na nzambe abotama na ekolo na bango basali erreur ya kosundola ye. Jean chapitre 1 de verset 1 à 5 papa fidèle ce qu'aujourd'hui tanga yango. Jean chapitre 1 au verset 1 à 5. Au commencement, la parole existait déjà. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Tout a été fait par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle, il y avait la vie et cette vie était la lumière des êtres humains. La lumière brille dans le ténèbre et le ténèbre ne l'ont pas accueilli. Amen. Amen. Biso toza kotanga lingala elobi
moto oyo atondaki na ngolu ya nkolo asungi biso elobi boye nayebandeli liloba azalaki mpe liloba azalaki mboka na nzambe liloba azalaki mpe nzambe nayebandeli ye wana azalaki mboka na nzambe biloko nyonso ezali salamaki na ye mpe soko na ye te eloko moko ezali sami te yango ezali sami kati na ye ezalaki bomoi mpe bomoi yango ezalaki moi na bato moi ezalaki kongenga kati na molili mpe molili ezimisi yango te bana na nzambe yo kaka ezali likambo munene yo moto oboya mwindo olobi nalingi navanda na molili ezali likambo munene zala ndenge mosusu mpo na yo okima moi ezali normal te omoni ndeko na yo na makambo ya molili kobanga te soki ngolu ya nkolo esungi yo solola na ye sunga ye eza okende mosika likambo ya ndenge wana ata ye oyo atelemaka awa omoni ye na mwa likambo moko ya kilikili ça ne sert à rien obeta tango abipai mosusu libanda na ye kanga motema belema penepene na ye ozali mwana na nzambe ye azali mongo ya nzambe solola na ye akobenga na yo te akobeta yo te kolinga te koloba mabe ya mombo ya nzambe libanda ya matoi na ye musika na litoi na ye komeka te ezali elakeli mabe ezali malamu te mpe ezali likama esuki kaka wana te alakelama mabe oyo akotungisa mosali ya nzambe ezali lokola yo ye na mosapi na yo okei oluki okende otia yango na liso ya nzambe yo ozali nani ozali na makasi wana oza na makoki wana eza likama nde bomoni ntango mosusu bato bazopotapotanaka kaka boye nzambe azali lokola biso bato teke osali likambo lelo mpe obosani non nzambe abosanaka te mondakisa moke petelo alingaki mokolo wana amonaki yesu azotambola likolo ya mai soki ezali yo moko nkolo ngai mpe na ye epai yo ozali nkolo aboyelaki ye te aboyaki te petelo mpe atelemi abandi kotambola mpe lokolo mosika te abandi kodinda lisusu bible ezoloba na biso distance nini azalaki elongo na nkolo azodinda me soki afungolaka monoko na ye te asengaka ete nkolo tala nazala kodinda bikisa ngai nde akendeki na ye lokola judas ayokaki soni ya ye kosenga bolimbisi amijembekaki alekaki mbeka petelo akangi monoko te abeti tango abeleli ozali mwana na nzambe babala yama bazalaki bana na nzambe te basakoli nyonso wana toyokaka totangaka na biblia bazalaki bana na nzambe te ngai na yo tozwi ngolo oyo wana akobengama bana na nzambe parce que aboki biso na makila oyo wana etangaki na ngomba ya Golgota bana na nzambe ezali makambo ya bozindo ya motuya oyo elobamaka tango nyonso na esika oyo etikali moke totanga quelques minutes tokota na mbula ya sika apambola ye oyo nyonso ayoki maloba oyo tango mosusu tokosala nyonso mpona kosilisa yango dimanche nakosenga na biso nyonso totelema sikoyo
Philippe Yondo ozali elenge ya ntango na bino oyo otala ndenge ayo kotangela biso nini botangaka yango bolobi retro to ndenge nini bobandelaka wapi na 10 to na 9 bandaka kotanga yango banda kotanga ezali etikali quelques secondes montre na ngai ezotala otali na mu bonne année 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 Maman Lorraine, tu es la biso, merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus pour notre bonheur. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Merci Nzambe ozali tango nyonso ye oyo azalaka nde kombo na yo na ngolu na yo papa na biso opesa biso mbokonzi mpe mitindo ya kozala elongo na libota na yo lokola oyo tokutami sikoyo kati ya eglise di Kriste tike ete mwana na yo nyonso moko na moko oyo akutami awa na baoyo bakangami mpona misala na bango to mpona epekisamelo moko boye banso bazwa ngoluku te epai na yo na ntango oyo maso osalelaki biso na mbula oyo totikisika sikoyo na nsima nazali konetola yango liboso na yo lokola mbeka opangusaki pisoli ya baleli obikisaki bokono na bao bazalaki kobela mitungisi ya bao bazalaki na mitungisi mpe opesaki kimia epai na ye oyo azalaki na bozangi na yango tike ete ngolu na yo nkolo Yesu Masiya mpe bolingo na yo Nzambe Tata na lisungi tozali na yango kati ya Molimo Mosantu obwaka liso na yo na mbula ya sika tokoti minute moko mibale yango tokoti fungola destiny ya moko na moko misala ya maboko ya moko na moko ezala polele mpe simbama na loboko na yo ye oyo nyonso azali na kati ya mitungisi akoki kolela te kotungisama te parce que yo mei ozali na bomoi yo bongonaka na yo te ndenge ozalaki lobi ozali kokoba na biso sekasika oyo mpe ozali kokoba na biso bileko na bileko zala elongo na ye oyo nyonso akutami awa nkombo na yo ekumisama libela na libela mpo ozali na yo mosantu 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 moyengebeni likolo ya bayengebeni nyonso tike ete manso mbula oyo boyi tozali kokota tokoti epesamela nyonso lokumu na yo ezala se bobele bongo na kombo na nkolo Yesu oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso
Amen.